ça sert à rien pour passer bataille ici toloba et le connaît que ça ma lobby malma lié wana zombie ku tolobeli ya ngote to passer 6 mois mobimba ya ko takine kaka mutu moko kana bavandi na pouvoir. Merci Papa Sage et Papa Odon Pambo, les grands dépositaires célèbres. La Pessimbote na Patino Sona Yomoko, Papa Odon Pambo. Matondo, merci Papa Odon Pambo. Ah, la voix à la France. Odon, na Pessimbote à Balandino, sur la conférence. Ah ouais, ça, tabou. Ah, pardon. Sans piquage, sans montage. Il faut tout ça dans ma place. Pour l'envoi d'enregistrement, au bazar na Congo. Tangu biso na biso tozo bundana. Nani azo gagner? Nazo comprendre te ba congolais bunini finalement. Les lotina oni ba komi ngolo bela makambu ya est. Azo lo ba Congo te mazo ba est. Ba tengo do ba sala le po Congo ko ba boy. To bosa nanga pamba to kanga kama makambu na mutute. Oui, à beaucoup dénigrer Kanambe et ça du séquette. En tout cas, la temps de la Bible, nous tu prends ta voile, il faut de la vierge. On m'a dit que la combattant vraiment, bah tu vas y aller des tests, mais bah côté la biso. Émission Oyo, na sepelera na mingi pourquoi parce que ni tout est raisonnable. Bah comment ça m'a c'est qui n'a connu? Non. Bande ko bele ba kota ki kumba bazanga vision. Bien sûr, le soka lingo za homosexuel, abi monanda ko ngai. Bonsoir Papa Odon, merci pour la maloba. Lelo oyo Papa Odon Kanambe za na pouvoir te. Soki yo yaki obunda pour lui na sali kombo bakopesanga poste tika na yo. Ah, pardon. Sans piquage, sans montage. Toujours ça compteur à zéro. Conseil rekobeta maté kozala te. Là on peut qui révolution. Ils ont dit le monde du fait. Bon ka bana ko kabula biso. Les monde là na musika. Ko soit les athées ko fini les athées mais tout les autres ça la raisonnement zobima. En tout cas, vraiment, il y a un autre pays qui a pu remercier Papa Odon Pambo. Et dans ma pangolais, c'est vraiment l'homme de son. Bonsoir les amis de l'émission Sans Tabou, Tolobaki 2016, année à vérité, Torosola na vérité, Torobunda na vérité, puis Torolonga na vérité. Et voici votre humble serviteur, Odon Pambo, le dépositaire le plus célèbre, de Naipsaki Bino, Biso Torobo Makaka Liloba na Liloba. Ma finga Biso Toebi Angote. Et de l'autre côté, une émission na biso pour Topanza Nteke. Bana Congo, bana ya Congo, ba Congolais partout bino bozwami na bamboka nini tozali na poto bozala na Congo Kinshasa. Tolobaki tokoboma liloba na liloba et après to mon idéologie bande comme sous après c'est bazui yango et sali biso bina kitoko po biso sala ka idéologie. To baka ye après kokunda mowe bokolobela ye. Et après kofinga B50 de Tshisekedi wa Mulumba a okufaka te parce que bana baye politique te ba koti na vélo na autoroute cha vitesse batala yo ata basali vélo wana na 24 vitesse okoko cha vitesse te ngai espace na ngai ya Sans Tabou na bayi tolo babosolo etwana kati ya komba boka kinga bayamba kinga na lobaki na bino makambu lelo yo nga na yambi moko azali concerné muto ba fingaki muto ba lobaki ke atambolaka te ezali pasi place otokomi na makambo ya Congo ezali pasi na motema lelo tokoyambela bino ndeko mwasi kaka ndenge tolobi Voice of Congo ekomi na farafa émission penda yo na state ngaya totalana pour après tu vas bien commander bisa beaucoup monde en dessous tu à partir à state far tous solo la bon on appelle que donc tu na ba question tous monde technologie comment moi muke musika tous les canaux to yamba mama ba ingénieur kande na lobara bon préparer biso place na biso hein après tout panza penan teke to iba nini mama ye nango Namisu Nabino. Merci beaucoup. À tout à l'heure. Bonsoir maman Songambe. Bonsoir Papa Odon Pambo. Bonsoir Voice of Congo. Bonsoir à tout le monde. Bonne santé. Oui, santé Zali bien. Namawanzambe vraiment tous allez très bien. Ok. Toyambio Lelo au Yesusu na Voice of Congo. Je pense que Lelo Oyo vidéo na tosaki liboso.
oloba qui penda vérité au monsieur soit déclaré que na kataki o ba place ebele ko pa ikoloba na ba feedback ozui na vidéo wana eza ndenge. Oh, vidéo wana en tout cas na epine na boko lobela yango te, mais na pesi na merci mingi na Voice of Congo pe na Sans Tabou on a vidéo wana elakisi vraiment penza ke mosala na bino bosala keza na sembo ona mzaki nano ya kobanga po vérité wana na bando calculer place na koko lobela yango po bato mosusu ba etufaka na bango ba média. Alors yango wana na yaki epa na bino po ezali bosembo onga na yaki na mona Voice of Congo yango na yeko pesa vidéo wana bo pesa. Oui na yoki bandeko mosusu bazali koloba pona nini kuna pona nini okendaki epa ya Sans Tabou Odon Pambu pona nini boye vraiment tozala bato soki mutu azo kosala mosala ne na bosembo il faut komema vérité wana pe koprouver yango. Lelo Congo soki eza na niveau ya boye puisque tu etufaka vérité nga na étudia ba vidéo ya Odon Pambu natala ba émission na ye namonaki ke makambo azoloba azali sincère mais ezali kaka motema mabe ya bakongolais o balingaka ko étouffer vérité balingaka ko prouver ete yango bazali contre ye mais lokola nga nazali pe mutu ya vérité yango nakende osala vidéo wana po ebima mokili bayeba komba nini o biso tobundaka. Je pense qu'on a pas koloba po na vidéo wana merci mingi na badeko nyonso bacontacte nga na sima vidéo wana et na ebakisi pe relation mingi vraiment nazwi ba coup d'appel par-ci par-là ba message kutu on a vu na Facebook nanga vraiment na un message à bonté na sala ba vidéo mais na on ba message à félicitations à bonté. Alors il a kisi penza ki bato bazaki na pasi moko boy na kati na bango balinga ko se prononcer te mais suite à vérité wana bato ebele ba se manifester na kati à vérité wana. En tout cas la PSI merci une fois encore na Sans Tabou pe na Voice of Congo. Merci. Merci beaucoup maman na biso Songa Mbeli. Mais tout le monde qui paye des sous réplique et salami na Apareco balobi vraiment que maman Songa Mbeli oleba boma makambo elobaki na liloba mais tout le monde qui ba incite sous c'est salami na ebité ngana ko répéter yango awate mais yo moko landaki vidéo wana vraiment sentiment na yo et que kozala nini pour toi un sentiment positif ou négatif. Alors yo lobini ni pona likambo yokaki. Oui, ndeko odo bandeko bazolanda Voice of Congo nazana fier mingi bandeko balandaki première vidéo onga na salaki na pesa ki témoignage na ngai ko mitia te ke ngai pe na fingate na pesa ki témoignage. Je pense ba congolais o batanga te balandaki vidéo na puisque ezali na lingala ezalaki pe clair na finga kite na touchaki pe personnalité ya motu te ezali preuve lisusu ouais ko bakisa sous vidéo wana puissance ke kolakisa comment Apareco ezo coagir na makambo ya Congo. Ceux qui n'a pas comprendre vidéo wana na travail na Apareco tamulai mutu moko ayebaka te kenga nazali personne handicap puisque eza eloko oyokela soni te eza accident oyo eyelaka mutu tu na mokili tout comme meko oyela pe bango moko pe bato Apareco même na korouler voiture même na kobeta balle même na métro même na babis tomataka ça peut arriver à tout le monde mais eloko déranger nga eza penza handicap te eloko déranger nga makasi ezali caché wana ya Apareco réagir à maman Sonia Mbeli et d'autres frères on a kokotanga wa teta msuma ko sécurité eza Apareco te mutu insulter maman Sonia Mbeli handicap wana en tout cas ba congolais faut batiango na mito na bango. Apareco o ezali ko bundela ba viol Apareco o ezali ko bundela elobi kezo ko bundela Congo libre mais Apareco lelo etelemi efingi Sonia Mbeli handicapé mais eza malamu eza seno nazali pe bongo na wanga na kango te soki bandeko bamona yango peut-être na ba vidéo te c'est parce que nazaka na tozala vraiment na bato ba filmaka biso mobimba te
ba vidéo onga na salaka yango ngai moko na tie Facebook boye na se filmer na tie mais que on doit zonga côté tous les quatre côtés ya nzoto na en tout cas na zwaka batu ya bonoti de l'autre total na auto parlons sur femme handicapée et non bile maman Pongolof batu belé ba betela ke maboko aza handicap ya makasi kolekananga mais Pongolof abota na ne wa Mobutu oyo mukonzi apareko ayedi mukonzi apareko abengaka bana ya ne wa Mobutu na mama Pongolof bakoko na ye abota bango femme handicapée handicapé wana oyo apareko efingi lelo handicapé wana a participé na combat ya pareko handicapé wana a déplacé na ba conférence ya pareko na États-Unis a kota handicapé wana na mbongo ne handicap ya pasi a contribué financièrement physiquement et moralement na kati etumba wana mais pourquoi tanyo songa na zalaka na bango mbeba zalaka ti pourquoi tango nyonso na zalaka na ngo handicap na ngai bimaka na utilité pour na ye handicap ebimi parce que Sonia Mbeli handicapé abimi a témoigné vérité sur combat oyo apparaît quoi ça contre IDPS donc on a saigné pardon na IDPS na papa Tshisekedi yango handicapé bimi ba congolais kotala ja ya leader oyo toujours proposer un jour akoma mukonzi mboka mais je pense que l'idée wana je déclare na combat handicapé nyonso ya mokili ba maman infirme ba famille nyonso bazana ba infirme il faut que kima parti lokola pareko parce que ceux qui pareko le leur vie pouvoir handicapé ba kokanga biso basinga ba koketia biso na avion ba boaki biso na mai lokola empereur Bokassa papa na nga pona silisa vidéo wana na tala na 3 parties. Ceux qui n'a répondre à la cas handicap, ce n'est pas que la PCL Moutou Alobaki handicap wana très important. Apparaît comme de Moutou Alobaki yango. Naye pozo masko la justice ya pareko. Ministre ya justice ya pareko José Ilunga. C'est un frère Moulou Bakonga, Mama Sonia Mbeli. José Ilunga azana Facebook Frédéric Mboa Asui Mboa. Ba congolais faut bailler ba système ya ba pareko nde ba travaillaka ba pesa ba faux profil na kati ya ba Facebook na bango pona ba crime bango ba salaka ba tu ya pareko José Ngazui vidéo o ba fingi femme violée femme handicap puisque là je suis femme en risque la vraie terme Robert Gara la femme en risque une femme en risque cadre ya pareko ya fingi passe na ye ya nzoto ministre ya justice ya pareko a vu vidéo wana a félicité yango ola benga la kombo nanga abengi nga mama Mujinga José Lungo landanga bien ta bengi yo Frédéric ba congolais botala Facebook ezali Frédéric moi suis moi ministre ya justice mutu ba mona ko afinga kapenda ba pepele atandaka papa Tshisekedi mutakala na ba pampex na kati ya ba Facebook mais papa mama nanga ya poto que moi musika te donc bon kuna pe vous arrivez na ministre la justice azali mais kuna gouvernement ezalaka ministre la justice azali ministre la santé azali na ba Facebook oui. na ba faux profil oui na ba faux profil bazali bango moko basala déjà ba gouvernement na président na bango pe président ya président national basi basala gouvernement bazali na ba directrice ya cabinet bazali na ba ministre bazali na ba conseiller donc bazali na gouvernement paysan complet ba député pe bazali parlement ce qui comment on appelle parlement ce qui debout na bango kuna so pe nini ba benga kawana ezali kuna makati OK bon tomito tika ozonga na sikoyo elo na sepeli kaka po olobike ba opéraka na Facebook na ba faux profil zong sabiso siko ministre justice asaini ministre de justice ba congolais bata la justice ya lobby tango PPRD kokende selon déclaration ba de Moussus ba lobby ce qui PPRD longwe remplaçant ekozala à Pareko bota la justice ya Pareko akoya na Congo c'est-à-dire to kosala à Pareko pour gouverner mboka ya sans reproche ce qui mutu amoni mabe ya Pareko aye koloba
ministre de justice azorana pour kotia quoi. Même ce que le beli mukonzi a pareko na Congo ya lobby. Ministre de justice a toujours sima ya président de la République. Bon, est-ce que changement au bango mongo balobi toye comporter changement au Congo. Différence ni les alliés entre ministre et la justice ya pareko na Lambert Mende. Les deux ministres de la justice battent le maire à Lambert Mende. Que Kanambe azo pour les Congolais appuyer insulte aux bafingi femmes handicapées ou azalaki na kati na bango. Bon, on explique comment est ba Congolais bali ko fongola misouté. Bon, ngai mama Sonia Meli bamoni handicap. Yango na bafingi poso batali mo bima nga ko banda mututi na se. Apart quoi dans les sika ko fingi na ngati. Esika mona ki ke akoko ko déstabiliser nga ezali handicap. Mais ça y erreur grave, puisque handicap est le qu'on a poli là. Si vous êtes aujourd'hui, ba maman ya pareko, o bazali, bon limbi sanga na koloba. Ba maman peut-être bazali, maman zala mabele minene, maman zala sima munene, maman zala moi zolo boye. Est-ce que maman na mukolopa koloba vérité? Ba ya ko finga pe mabele ya maman wana. Ponga ba fingi handicap. Mais ba maman batikali, po bazala ba vérité o ezali na kati na bango. Bazo ko koloba te. Po babaka ko koloba ko na bensulte oyo. Po ba fingi ngaleli. Est-ce que ma maman wana bako s'en sortir bako finga bango te sima na bango? Bolanda vidéo wana malamu. Appareil quoi et fonctionne à boye. Moi membre na bango akoko bima na médiaté 5 accords du président national. Non. Vidéo ne salami et bandi la directrice à cabinet. Elle a dit conseiller ministre de la justice Azali et Matina président de la président est parti. Pour les parti politique, président a approuvé vidéo en ebino. Vous comprenez? Donc bango nyoso ba fanda ki batindi atala kuna bango aya ko finga bongo. Ba ifsa ki bilo ke odon pa mo pe lo barayango bazala na makambo ko lo baté. Apare ko ezali mouvement moko boye ba créer na kati ya diaspora pour na côté les melaka ka muto à côté les président na bango. Et bango baye ko se revendiquer. Et ça donc ça pour la libération à Congo. Mais maman nangai. Maman nangai so mambe. On va se permettre de ça pardon. OK. Bazali bango ba pare konde bongo na bango wana. Bakenda ka Kinshasa lokola fufu. Ba mataka bakitaka mikolo nyos bakenda ka Kinshasa. Bazala ba fort profil ye moko président na bango Mwanda. Azo mo la 4 Facebook. Oye moko pe akota ka finga rabato. Oh, il y a solo maman. Ah. Mais nazo examiner makambo eza na solo. Nga nazo zela bango. Ba finga. Ba ke ko luka ba kuluto nga na fanda na Nigeria, ba ye ba vie privée na ba ye ba yango. Ba finga benga na kolemba te. Ma ese sopagne apparaît qu'on a ça jusqu'au bout. Jusqu'au bout. Et ce qui est plus grave, papa Odo, ba wangani Sonia Meli. Atka ozala membre par écouter. C'est plus grave, papa là. Nga zala membre par écouter. Mais pas so mbongo ya mama Sonia Meli. Yo pesa mbongo wapi? Mama singa mbongo te. Etumba na ngwaka e. Na sopa. Na pesa mbongo te. Sopa mama to yo ba. Libération. Papa là. Mais bon benga mukonzi apareko. Représentant par école aux États-Unis, Emmanuel Ibobo. Aïdou Nate. Natindela qui une conférence moko, natindela qui ils appellent la mire à Facebook nanga. Ils ont eu conférence Merland Baltimore 3. On a participé à makambo par école. Ils ont deux na mire nanga, na kabola qui a opéré la bande comme mususu yo pende ko don la pesa qui on a eu. Baliambo on a lati. Baliambo ni baliambo. Mukonzi nanga awa. Na Merland, Jacques Nyang, nous allons 7 mètres, dans 7 minutes de chez moi ici. Bon, tu as Jacques Nyango, Jacques Abela Kinga, pour personne n'a personne n'a qui n'a pas conduit à Pareco. Ah, maman, yo pesa combien au lega wakonza Pareco. Lilo to boîte pour babi ki ngai nande ko pexo loba. Loba lilo pour bamon baluki yango, répondre bango. Papa, au moins tant to pesa mbongo wana, mbongo wana tant na bado pesa.
Et dans le bataille bakango radio bendele ndenge zawana ezaki avant biso tolo bana radio bendele photo futa mbongo na biso. Ba congolais faut baye bayango. Ba mama o baza wana o bazo finga nga lelo balelaka babenga ndako na balelaka. To bano futa na le prime avant tolo bana radio. En même temps to bundela mboka. Mbongo nga na pesa na pareko na bandela ko pesa ngo et pas maman mbuya ya wandimi. Moi si ya bokolu bochwa. Bochwa za cadre na pareko. Ceux qui ont vu combat Sonia Milité, ils ont donné tout, même les mobile. On a fait ça dans le bambou. Bayebi, Bocho a dit Bambongo, aventure, va salangalamba la pomme. N'a pas Bambongo en libération pour nous. Na et pour réverser, oui, n'a pas de détails. Et pour réverser, président territorial des États-Unis, Emmanuel Ibobo. Alors, bien, banda le long, maman Sonia Milité, qu'on fait ça sous Mbongo à Londres, fait ça Bambongo pour tout. Dès qu'on a malam kutuna ya nanga tala ba papier Western Union on a zaki trop sûr na bango na koko fouiller ba papier on a ya boto sala ba calcul na la sa bongo na pesa apare ko wanga na pesa mbongo na ya carte ba pesa nga membre ya carte ba pesa nga carte apare ko ba pesa John Tutu ata na France a pesa bango mbongo ba date 2012 ba pesa e carte apare ko ba pesa mbongo wana ba pesa carte wana ba mela mbongo ba bloquer même ba ki paquet même sous te bande ko to komi na moment vérité so ki bato ba ye ba kapare côté apare ko ezali et tout fana bato baza clair apare ko et tout faka muntu anya lo ba vérité et loko moni batindi atala kuna bango afinga handicap eza juste pour nous déstabiliser vérité eza na kati na nyebi mati. Je le sais, mais je ne suis pas première dame handicap dans ce monde. Il y a les handicaps, oh bazali kutu telema, kotambola kutu ba, anguma kutu na se. Mais moi je suis fier d'être handicap. Je suis fier. Naza handicap on naza nda kwa libala na bali babali nga officiellement na mobali. Naza handicap on na boti bana. Naza handicap on nazo sala ba activité nyoso comme toute personne normale. Je suis fier de moi-même. Être handicap, c'est être quoi? Maman, tous on a dit sur Pina Gambozo, parce que la position de 50 euros à 50 $. C'est facile, à zone, c'est là. Ah, n'appareil toi qui fait ça 50 $, ou 50 euros. Il y a pour ça, quand on a papa, pour voir même l'anniversaire, il y a papa Ngwanda. Tu peux ça rappeler mon photo célébrer l'anniversaire. Ça fait ça rappeler 50 euros. Voilà. Anniversaire fait d'abord. Quel anniversaire? Oui, n'a pas donc au moment où on bébé boy. Donc cela veut dire que on doit ça la quitte sa personnalité, il dépesté. Papa la émission aveuglement au bakanga biso ba congolais. Congolais fa fongola misu, congolais fatika buzoba. Congolais fa luka libérer mentalité na lui. Papa on a c'est manipulateur. Na repère nos témoignages moko, ils appellent un témoignage vraiment téboya, ben maman y a pas témoignage oui, ils appellent un témoignage. Bon, il y a des événements où Salamaki dans les années 2014, je pense si je ne me trompe pas, où ba refoula ba congolais na Congo Brazzaville. Après donc na ndi ba congolais ba yo kamalamu. Avant ba ça la refoulement wana, nazo invité Emmanuel Ibobo. La conférence d'Abissoir à Paris, à les États-Unis. Emmanuel, Mbela Wiuti Likolo. Mbela Wiuti Likolo, Balobi, il faut toko Tisambongo. Wana no ba refoulé ba de la vision de Congo Brazzaville. Topé ça $800 par tête. 800. Pour la libération. $800 par tête. Pour la libération ya Congo. Koganga te wana eza muke pour la zoya. Kasi batumbolite toza na moment ya vérité ngane ko ba vérité handicap la ngese bimi na mokili siko na kobanga sulu na lingi siko ba bimisa nde fièvre roulant tonga na tambola on a dit nga pas kodo na solo ndo télé maman $800 par tête papa don na ebaka ezalaka na fin février 2014, je pense 2014. Pour les Fulani Congolais, et ça en année 2015 ou 2014. Nous avons se souvenir de sous-souter, mais ça y est banné on a. Waouh, toi tu as banné on a pour nous couper sa précision. Papa donc,
topesi bango topoza ba question nazo benga bato ya pareko baza awa po nazali na bato bapesa pe mbongo wana badeklara ke soki apareko asali action te biso tokobwaka même teni tokokende baza ba hypocrite badima baloba papa tobimisa mbongo topesa balobi kala te apareko azopelisa moto ezalaka mpe basoda na bango bazalaka na États-Unis awa basi bakangi bisaka bakende na Congo bakebunda papa tobimisi mbongo topesi mbongo ekoti na kiesi po toza na basponsor mosusu na kotanga bakombo na bango ate azali mpe pene na nga awa soki basengi 800 ya kopesa ta mosusu $2000 ou $3000 po aza na ye na mwa mbongo na ye aza congolais aza mpe na mwa position ya bien pour la succès en mboka kaka mutu moko akopesa $2000 ou $3000 alors papa odon batu topesi bambongo bakongoli bambongo batu babongami ye moko Emmanuel Libobo na otanga kombo na ye aloba na nga abongamaki mpe ye kazaka soda akende Congo bakebunda Emmanuel Libobo tolamuki boye deuxième conférence au président national alobi bino bokende te bokende lisusu te amoni soki alobi akitisa basoda oyo baza koto oyo infiltration eza makasi alors bato mosusu basala infiltre biso ye akosala mosala wana na bato baza sur place baterrain ah bon ça va lokola basolongo eza bongo problème eza te nzambe asunga kaka topesa mbongo ngai kutu na mobali na nga napesa mbongo wana todiskita kutu makasi na mobali na nga na Western Union totinda mbongo non na banque naloba na banque tozwa nazwa mbongo mobali atuni nga alobi mama Jolie ndenge oza boye eske ndenge ozopesa mbongo oza sûr ke mosala oyo ekosalema na yebi papa tolibere bafemme violée tolibere bamama oyo baza kosenga biso ntongo midi pourquoi naa na confiance na papa na nga aolibere Congo ezala grande discussion oki tozwi mbongo wana topesa papa ngwanda alobi bato wana bakita te nazoloba barepresentant baza awa Rachidi uko hapa uko nenishikia Rachidi aza awa aza cadre na Pareko bazali awa na Pareko bla États-Unis bazoka malobonga na oluba papa mutu azwi mbongo voyage eza isusu te bongo kita isu Congo te ok ça va tozela tozeli kala te Denis Sassou Nguesso ayindisi papa nanga barefula bakongolais bandeko pasi barefula bakongolais Congo Brazzaville ebwaka congolais na mai basambwisi nzoto ya femme congolaise basambwisi biso banda batumbi bakongolais Maman, kolela te toza na émission, il faut mega regarder l'émotion na yo pour toi na émission tozo transmettre des messages. Merci papa ngai eza pasi nga lelo na finga mingai mama Sonia Mbeli papa Odon Pambu nalamuki Sonia Salinga mobali na nga ya tuninga lobi mais yo ndenge nini mbongo bopesaki avant makambo événement oyo ya Congo Brazzaville esali mais boni boye kimia boye bato bazokufa siko boye die faki ataki avant makambo esali nayoki Sonia kobenga président na biso kotoyo Emmanuel Libobo nayoki Sonia kobenga na calculer mobali ya bimi atie mosala et amongo na ye na bengi papa Emmanuel Libobo ngabi papa mbote papa o mbote mama Sonia Mbeli alai papa olinganga pe mingi ngabi papa boni ndenge nini bozoka sango eza na mboka te bakongolais bazokufa Denis Sassou Nguesso bakongolais Brazzaville babomi bakongolais congolais telengami papa bolobi boni bino bozwaki mbongo liboso $800 par texte bolibere mboka mama Sonia Mbeli zala kinya mama muto ya mbalobi bazotonga ba uniforme na Guinée équatoriale ba uniforme ni bazotonga ba uniforme yani ya ba militaire ba uniforme o ba soda bakendo libérer Congo ok baketonga ba uniforme ya ba congolais bake libérer Congo nga poser papa question s'il faut ba soda na bino ba attaquer Kanambe il faut bazala na uniforme
papa ana katanga téléphone oh maman pardon na mosala to bengana na poko papa ana benganga lisuti ba réunion ya pariko et comme tantôt basalaka ba conférence bakotisaka ngai te tantôt babengaka nga tantôt babengaka ngai te tantôt tellement ekomaki ya mikolo mosusu omoni boni babengi mikolo mosusu omoni babengi te nga mpe natika bango mais comme soki nabengi ye papa yango ayambaka telefone na ngai te mais à ma grande surprise na video nga nasalaki oyo tosalaki no la fois passé témoignage nasalaki namoni papa wana abosanaki tozaka na ye eta moko papa wana abengi nga azobenga na telefone nasekaki nga bi o video elamusi esprit na bango bayebi ke songi ameli ayebi bango très bien lelo so apareko eresone ebenga nga natika bango naye nabenga bamama napesi bamama eloko wana bamama balobi bino kopesa 800 mais biso koto oyo tala oyebi je wana asala business Ah bon? je wana asala business donc ndenge abimiselaka bato ya États-Unis 800 yebake na France babimisaka ta mosusu ba 500 euros ta mosusu na Allemagne babimisaka ta mosusu ba 400 ta mosusu na Londres babimisaka ta balivre nyonso wana fo na libération Congo mais soki bozo akize bacongolais lelo ke congolais acontribuaka te soki lelo namoni bacongolais bazoleka na bafacebook bazokofinga mbongo imperium oyo ya papa Tshisekedi mais imperium ekosa mbongo ya pariko alie avant biso tokota pariko na ntango biso tokoti est-ce que bino boyebaka ke na pariko avant ozwa poste na pariko il faut ozala motu moko opesaka nono mbongo makasi soki opesaka mbongo mingi na kati ya pariko omérite poste na kati ya pariko ezalaka soki opesi mbongo de oza fanatique papa Honoré Ngwanda 3 ozala contre Tshisekedi ozwa poste facilement na lobi yango na tiango na mesta oyo ayebi ke onga na lobi eza lokuta abima afinga te onga na ofinga te afinga te abima aya koloba onga na lobi badementure mais balobi boye maman tomonaki ntango batindi apariko elobi mpona bapeso réponse eloko nga na kamwaki babomi makambo olobaki te balobi boye makambo ozoloba motema na yo na nzambe témoin yo lobi ni parla nzambe aza témoin en tout et pour tout nazali femme handicap po bango babengi oyo apareko edéclaré ke sonia mbeli handicapé moko boye na bamarche pema akoka kotambola te eza vrai na kotambola te yango nga nafanda na kiti nalobelaka mboka na nga na kati ya kiti me nabandi na kati ya kiti oyo na handicap na nga nazosauve milimo ya bato bakokolonga na vérité wana te puisque bayebi ke ya vérité erreur soki mama oyo mpe alobaka likambo wana epa na nga azala mpe balobi baza basali na nzambe babima babimenture yango babima baboya vérité wana pourquoi vérité wana ese transformé na insulte nga nafingaki te balobi nga nafingaka te babengaki yo bazomona biso ye mpe akofinga yo nga natikala kofinga te apare ko abangaka nde message na nga po message na nga efongolaka peuple congolais mitu oza comprendre bakokofinga te te baza wana eza ekangi bango na kingo ok balobi baza makasi na service en renseignement bamoni vrai renseignement on asaleli bango bamoni vrai service en renseignement oyo ndenge esalemaka oza comprendre papa odo nasolando mama nasaleli bango mosala ya se ya mai oyo bango balobaka bango babimaka blablabla makelele me nazali na kati na bango nde baza wana ko botika nali kobimisa bango motakala te mais naye korépondre soki na répondre video eza mpo bafini personne handicap te na répondre yango na cadre nde balobi nga na tiko ozala membre ya pareko te 10e anniversaire ya pareko ezosalema na France feti ya mokolo moko oyebi en États-Unis bato basanzaki combien bopesa 300 $ par personne po efuta bachambre ya bato wana bakolala mais bino bozalaka combien ya pareko yango mpe eske bozalaka ebele mpo bokebisa tosala motu moko eloko question opesinga wana otuni motuna wana eza kitoko namoni eloko wana ezokotisa bakongoli ebele mpe mai na niveau ya kosakana te bambongo wana so mpe abimisaka nde nano bongo akalkila mpo tozalaka ebele te
nga naza na kati ya Maryland nazo ko invité naza na Maryland via bâtiment makambo nga na lobaki na sengi na ba mama ya état Maryland oya Pareco to ba membre ya Pareco ba de ma revendiquer par là d'ailleurs kaka na kati ya média na bango balobaka a Pareco ekoma mokili mobimba soko toucher personne Rwanda okomona baze belé à la Maryland toza combien dakocha toza 3 à na bâtiment esika la fandi toza 3 donc on a peine à longwe oh père zalaka awa azaka tantôt te on se comprendre na New York bazali 4 ebele mpe baza na New York bazali batonga na yebi vie tofanda na bango na Nigeria oyo lelo batelemi na Facebook bamofinga nga mpona songa mbeli bao ya New York ngai mutu nakotisa bango na kati ya Pareco na mobiliza bango bazali bamembre ya IDPS nga mutu napesa bango guba kota meme na Pareco wana badie na nga Dieu ya kazoba napesi yo mbote na mosala osali kitoko na Facebook na ngai Dieu mambo continue kofinga mais problème ya na ngote vie mambo mais tanga na osala lo vidéo balianga ndo tu bapesa nga torti vous comprendre na New York baza 4 na Colorado esika ye moko président territorial ya zali baleki 10 cité apare ko bazaka na ba membre te bazali nde na batu ya minoko bazali na media ya mafia ya minoko bakasi des personnes bakoti na media balobaka boye baka pona nini papa ngwanda kondana ka radio Bendele combien ya mabeo ya radio Bendele sala na Pareco ba cadre tu ya Pareco bazana balinga radio Bendele te ko banda même la directrice oya nandi ye moko président national papa Honoré Ngwana candidat linga radio Bendele te ozana ndanga papa Odo très bien maman alinga radio Bendele te yebi ba aventure bato ya radio Bendele basala même ye moko Honoré Ngwana mais poni Ngwanda ko suspendre radio Bendele a suspendre la bango te poignet ba ventir ko ayebi que ceux qui a suspendre radio Bendele à Pareco imali moto esala keza les radio Bendele à Pareco ezala ba membre mais maman toke na mwa musika radio Bendele serveur nango ya pamba po boko misa 100 personnes ils aura problème et c'est vrai ça bino bato landa bino ba plus de 200 ba ko sa bino bongo kasi papa na ngai toye etumba nga na yebisa ke nga na kota etumba ya Congo na yaka kobundila etumba ya personne bakongo batuti kasi on a lobby boye ta bondo pesa be mission na radio Bendele ba pesa bino serveur ba bano ke batu kombe banda be mission na bino yango tan ba finga la tantonga na kipate po kuna bozaka ba 57 ba 49 ba yebisa bino kombe de personnes banda radio Bendele tagaye ba ko sa bino lo ba pesa bino ba pesa batu nyo so wale ka be mission code ya serveur soko cliquer au mona batu bazolanda bino kuna so ki fait no nganda ye bokomi ba 180 ba 200 quelque à part wana bozana se ba 50 siko yango radio ngo bona ngo force na ndeni te yo za mutu ya media biso ba mama toye tokoti toye kaka nde balobaka mais na yebi oza pena la raison eza na ba émission mosusu mutu banda koloba ti alali na ye mo intervenant za te bon siko na place to komi siko mama na biso songa mbeli yo yakika po lobela bato wana opandi penda mpoke mais siko le problème ezali ali ba risque penda eza penda nini na makambo bato musu bazozela bazoletsa biso kaka tango na bato musu bazokende bazofreiner bango po na lobi to aboutir na nini nalobaki yango la fois passée. J'ai pris mon temps pour identifier le combat ya Pareco. Nalobaki yango vraiment ki combat ya Pareco ezali kanga miti. Nalobaka yango na vidéo uti koleka. Combat ya Pareco eza mingi IDPS. Pour la bateau bazoko croire que Pareco a quelque chose à cause ça na Congo na tie bango zéro tigem. Posez-vous la question, pourquoi Pareco est déclarant, oublions l'élection 2011, oublions, comment on appelle, vérité de zéro. Je pense que les Congolais auront temps pour ça l'analyse de Maloba Moututi.
papa on a bandaki na ko préparer moral ya batu atala qui force ya papa Tshisekedi yamona boka babiloko oh mes frères baluba nous luttons pour le pays ce n'est pas question de tribalisme mais pour mutu labino mutu akota mama tribalisme mais ça y est mon chef vous comprendre apparaît ko ngala kanga apparaît ko auto na nini ko panzate mais handicap la ngese bini na mukili na mutu ayebaki amuta ayebi yango mais na koloba s'il faut aller martyr na mukili na yebi ke baza bato ba faux profil batambola na bakagulu batambola na bambeli na bango o batambola na boko ba kwa ya debatu apparaît ko papa ngwanda bima lobati bakondana IDPS papa Tshisekedi o akangaka peuple congolais le 19 le 20 le 21 janvier na 2015 moi révolution esalamaki na Congo mais question na ngezali boy na tuni na papa ngwanda pour nga mutonga na opotana na na vérité za ngwanda batala ko bozo bona na ba Sankara de Kunta kutu propre na blaise élément so zo na ba jeune mosusu na kati ya Londres a telemi boye otiena na jeune ya kin ozo bata musu jeune ya kin na nzala olia ye na beauté eza mawatro mais na ye ko finga te ko na finga te eza germe ngati batu na papa Honoré Ngwanda. Qu'est-ce qui s'est passé le 19, le 20, le 21 janvier na événement esalamaka na Congo 2015. Oba politicien ba bimisa ibatu. Rwanda. Olobi nini? Oba politicien ba bimisa ibatu libanda. Oba politicien ba bimisa ki libanda. Papa Ngwanda bima la vérité wana. Mais ngana la vérité wana, pe na évidence. O papa Ngwanda rotika ko étouffer te. On va comprendre. Oh papa Ngwanda rotika ko étouffer te. Ok? Ngana kanga papa wana boyo. Omani ba petit ebelo baza na kati appareil ko, baza na loyenge. Papa nazo mema bango na G, G moko boye, na ko benga G nini, eza net ba G de 6. Ya komeba bango l'espoir, nous allons libérer le Congo. Moi j'ai na kanga papa wana boye na loboko et mobile na regretta. Et ya solo l'espoir au peuple congolais batieli na niveau ya boye. Na bengi José Ilunga ministre de justice. Bimo bimisano vérité oyo José Ilunga nga Sonia Mbeli mosalo na sala. Oyo yeba vérité sima ya Sonia Mbeli le 19 le 20 le 21 na kati ya Kin. Pourquoi 5e colonne bimakati? Numéro oyo papa Ngwanda petiaka. Bozwa numéro oyo bobenga sort ya ba jeune oyo bazwaka numéro ezali wapi? Basala d'émission bakondana papa Tshisekedi ya boyi ko bimisa batu libanda. Te mama malembe non. Papa Ngwanda malembe non mama nanga. Donc inga na sala te mission na lobi soki révolution et salami soulèvement populaire yo yebi mutuna makolo na yango te. Et que opesi numéro ba jeune wana ba benga kuna yo mtozo coordonner bango te poke na bango wapi. Donc émission nga na salaka ngolo be biso nini par là s'il vous plaît. On m'a dit eloko wana émission yo sala wana papa Odon yango moninga nazo toujours pene na yo. Oui, nazo pene na yo pona sunga la vérité oyo za na yo. Papa wana amemisi ba Congolais na ba ignorance belé. Amemisi ba Congolais na ba ignorance belé pe azo continuer le kuta na ye na sima ba Congolais. Maman s'il vous plaît bana bazali. Et puis stratégie na ye. Maman so ambele pesinga mutema ningani bana wana bazali. Te papa Odon ngai na ndiko koloba te to bomba nano. To bomba to zela bango tamba koloba. Ngana oya na évidence mais évidence on a dans nango et vous allez pas na bimisa yango na public puisque zali pe risque ya bato yango. Konga na solo la bango ti lelo. Bana wana pe ba kima Kinshasa ba bima pe na ba province. Asika bango. On Ngwanda ko tu fais nga wuti. Ta ko tu faka ngati. Ko eza polele, eza bosolo e kutika na ka bosolo. Bozamona soki tozo le kana ba radio, to na ba télévision pour te se pelisa minoko na biso. Na sengi na ba Congolais nano baza na pareko. Bazwa ta ya ko identifier komba ya muto ya mbo ya pareko. Komba neza na pona nini. Omani atala ko aleki alobi wana na Voice of Congo. Atala ko wana azo sala mobilisation ya ba jeune abatu ba bima libanda.
je pense azala mutu ya liboso mais ye kaka mutu ya liboso bakolia ye et puis tant bakolia ye président na ye national akobima ce n'est pas de cette manière que vous avez fait ça basala kango na manière wana te akodéclarer bongo mamunye ozoloba na tati mpo bakode ezobeta wana nayebi te mamunye ngoloba eza bakode oyo yanga oyo nakotikala jamais koloba yango sikoyo nazozela ntango bakofinga susu se na nga to se ya makolo ya mama na nga nde bakode wana sikoyo nakobimisa e baévidence wana je pense que nayoki papa Etienne azozonga mpe Congo ntango mosusu motu nanga nakopesa conscience napesa baévidence wana soki nazwa occasion omoi papa Etienne mpo basobe bana wana ozo comprendre José Ilunga nazo kobenga ministre ya justice abima alobala adementir na likambo na lobi ya les 19 les 20 les 21 suka nango ezalaki les 26 qu'est-ce qui s'est passé na kati ya Pareco mais en tant que ekotaki na Pareco mpona nini est-ce que tango batalaki bambongo biso topesaka ya kiesi ya Pareco les 19 les 20 bakuta combien na kati ya Pareco oyo tokokaki kozwa mbongo mpo tosoutenir bato esengaki basala mosala na Congo bakutaka combien soki bakutaka te pourquoi bato bakontribuaka mbongo baza na bachèque baza na banon koma barefi oyo batindela bambongo na bawestern union les 19 les 20 les 21 soki ezalaki les 26 oyo marche ezalaki ya monene oyo kamere ya kosaka bango wana mbongo babimisaka wana ntango babimisaka mbongo est-ce que batunaka te ke na kesa Pareco mbongo topesaka po ba $800 wana ozoyoka eza à part et contribution mensuelle par membre topesaka $70 par mois wana totia nono à part ba 800 wana eza neti baka urgence soki neti bani baattake na terrain wana nde tobimisi ba 1000 euros ba 800 ça dépend ya côté ndenge kokwela et puis ezalaka conditionné soki biso bato ya États-Unis tozobimisa 800 bakoyebisa bino kopanza yango te mpo bato ebele bakoyeba bakoya kosignale kanambi bakanga biso moi stratégie toyela biso c'est-à-dire ndenge topesaka bambongo wana bato nyonso bayebaka te Pareco États-Unis bayebaka ya Pareco France bayebaka te ke États-Unis baobimisa 800 biso mpe bato ya États-Unis toyebaka te ke ya Pareco France bazobimisa 1000 euros tellement ezali basekret moko boye babengaka biso neti na compte ya privé compte privé yango wana place azwela biso sikoyo biso toza mpe na bastaff mosusu mpe na kati ya Pareco mpo ngai na longwa na Pareco me naza kaka mpo napesa bango na nouvelle video nga nasali naza na 6 cadre ya Pareco bapesaki nga félicitation na video wana mpe batindeli nga bamessage ntango bango barépondre les mêmes cadres à Pareco wana bapesa nga pe message à consolation ya ndenge bafingaki nga handicap na nga donc c'est-à-dire nga na longwa na handicap nzoto nde elongwa mais esprit na nga eza na kati na bango wana papa ngwanda nde alobi ke aza na se ya makolo ya kanambi ayeba nga mpe naza na se ya makolo na ye toza na bango tina suka. Merci beaucoup maman na biso songa mbeli mais tolinga tokata émission boye te bomoni bandelo na bandi kimia po bo mec o blaminga trop papa do kati po na nini boye na boye oyo kutu ayeka ka kopesa droit de réponse na ye parce que makambo to lobaki ke bobaki nanga papa do sala deuxième volume te ngape na baki to boma deuxième volume maman akoya na média apesa émission na ye na bana ya Congo pe to za ko rassurer bino ke o do loba makambo esala maka maman songa mbeli ndengo za bongo confirmer na Voice of Congo officiellement na ABC yo pe okoleka na ba media mususu ndenge basengi yo oya kosola na bana ya Congo to ko inviter pe na radio IDPS oya batuno ba question liboso ya peuple po ozaki apretia ngana yo mais lobano ya suka ezali nini pour na émission lelo avant to kanga émission na biso to koma moko mususu to pesi yo malba mais pour na kosulisa na baboye omoni nde to vivre boye we never know police azali na section moko boye kende sala statement na police ndenga na sala eko sécuriser yo numéro na yo bako kanga ngo kuna ofundi mutinyo oyo omona ke a suspect il faut na problème na nzero be papa soka niki kaka numéro wana fini bazo détecter place azali na minute bazo komana onyo so kozala wana azali involve ou pas ba lokota ya kokende to na mboka ya loi ya droit il faut to ça il ba droit na biso na ba loi ya mboka wana
liloba na soki eza nini po tokanga émission. Merci. Avant na kota na liloba na nga suka eloko wana yo lobi esi na sala yango kala po na yebi bango balakisaka bilongi te oyebi marche moko elekaka na Belgique les arwa mbemba gangaka marche wana Félix Tshisekedi mpe bazotambola na marche abosanaki ntango azokosala émission bato mosusu mpe bakosepela na ye ti ezalwa mbemba ntango bakomi koatake papa na bango na batraité du nice na bamakambo ebele alobaka yango mbendela wana tozotambola na ye boye soki nazalaki meme na mbeli nakokaki meme koparnade ye ezalwa mbemba moto alobaka yango na émission na ye nakosenga na avant nakota na mot de la fin nakosenga na mokonzi ya Pareko Honoré Ngwanda apesaki félicitation na marche oyo bamemelaka papa Tshisekedi cercueil oyo bato babeta amiral James ezalaki bacadre ya Pareko mpo base degizaka babombaka bilongi na bango balakisaka bilongi na bango te apesaka félicitation nga mpe nazozela papa Ngwanda aya kopesa félicitation na cadre ya Pareko aye kofinga Sonia Mbeli handicap na ye ekozala esengo mingi puisque ye apesaka félicitation trop tozozela mpe message ya félicitation na ye na eloko wana po na kati nabombi na mwa makambo ya bandeko oyo le 19 le 20 le 21 bafinga papa Tshisekedi po balobi apesa mot d'ordre te me nga nayebi esika na sukeli awa naozela bango babima bareplike likambo ya le 19 le 20 janvier révolution oyo bapapa Martin Fayulu babimisaka bato libanda Ngwanda ayebi place ninga toza na ye nazobenge Ngwanda nakobenge su papa te po Pareko efininga handicap naza esu mwana na ye te alongola yango epuis yo fo longola mpe eloko wana na ficherie fo longola yango nabengi bamama nyonso ya Congo nabeleli bamama nyonso ya Congo c'est-à-dire njimbikila bama mbonso bamu Congo njimbikila bama mbonso bamu Congo minaita bamama yote ya Congo et je lance appel à toutes les femmes congolaises et la femme congolaise du nord du Congo ngai lelo mwana na bino tolelaka po na femme en risque je suis devant les juristes naza devant bato oyo bakolanda video oyo bazali bato batandi koleka mingi ngai toleleli bafemme violée toleleli massacre ya Congo nga naza pas même violée te naza femme en risque une personne handicapée c'est quelqu'un en risque j'ai pris mes risques nasengi soutien na bamama nyonso et surtout na bafamille nyonso baza na bandicapé na famille na bango le 16 février toza na marche o biso baboma biso na Congo na bato ya Ngwanda oyo yaya na bango na diaspora lelo o bafinir biso bafinga bapasi ya banzoto na biso na beleli bino bamama totelema mpona mboka bapapa totelema soki famille oyo baza na bandicapé na famille lokola nga lelo bondimi ya Pareko edirige Congo boyebaka yango Ngwanda kosala même chose na empereur Bokassa wakangaka bandicapé aza président Centrafrique akangaka bandicapé basinga akebwaka bango mibali et boyebaka yango ke personne handicap na gouvernement ya Ngwanda to ya Pareko akozala mesika te pourtant oza handicap okolinga omona mabe moko ekoleka na kati ya parti wana ntango koleba oloba bakoya kofinga yo et puis justice ya Ngwanda ekoappuye eloko wana preuve comme José Yini bandeko nanga diaspora toza biso moko na bomoko napesi merci mingi video oyo nasalaki na Voice of Congo efuli na bamama oyo bakipaka ngai te na bandeko mibali oyo bakipaka ngai te na bacadre mosusu ya Pareko vraiment longonya napesi bino merci babizu yango wana napesi bino mbote merci mingi na bacadre ya IDPS oyo babengi nga basoutenir nga bakonsole nga handicap na ngai ederangeaka ngai te mpona koli nango naza nango bongo bandeko totelema mpona bosoni ya mboka
to défendre Maman Congo. Babenga tribalisme. Na banda na bino. Na finga Papa Tshisekedi. Tolobela Mago esengi tolobela. Aucun jour membre ya IDPS abima pesa réponse na Maman moko ya Pareko. To aucun jour membre ya IDPS abima finga handicap ya Maman Sonia Mbili. Vous savez que bato ya IDPS bayebi te kenga na za handicapé. Bazali ebelo bayebi nga tosolola na bango. Bayebi baza ebele ona solola na bango. Mais bo pesa nga vidéo oyo ba cadre ya IDPS. Ba finga to ba répondra Maman moko ya Pareko ba fingi yende ba fingi ngai. Merci mingi bandiko. Merci mingi ba Congolais. Na kopesa ba o nyonso balingaka Sonia Mbeli te. Tozala bomoko Congo eza ya biso, Congo eza ya Ngwanda te, Congo eza ya Tshisekedi te, Congo eza ya tout Congolais. Mais Maman Sonia Mbeli aboyinde motema mabe. Aboyinde division ya wonga na telemi tolobela Congo. Papa do olimbisa na ebi vidéo tosali et touché ba belle famille nanga. Na kombo ya belle famille nanga mobimba. Boyebi ke na lobela kamboka. Boyebi ke na telema na etumba oyo ce n'est pas na bomba maka boyebi yango. O permettre nga malubu ekota. Ya solo na bimaki pona pasi ya mboka we koko sunga binu na ngai. Na yebi ke déranger ma casse na ba belle famille. Na ye awa pona ko dénigrer mobalo ya ngati. Bosali nga honneur na mokili. Bosali honneur na famille na ngai. Mwana na bino wazali mobali kitoko taille ya bien. Soki otali même ata cadre moko appareil po baza bilongi tampon. Ba pakola ba movat. Bakokana na Gilles ya Sonia Mbeli te. Gilles mobali. Atensi na eta na ye atie pe na ndako. Naza pona ko na ye ko na kitisi mwana na bino valeur. Gilles aza na valeur na ye ya kimobali. Mais seulement pas sur ya mboke koti nanga babokilo nanga ba belle famille nanga na yebité. Est-ce que Sonia Mbeli azali sous nouvelle qui pamfita pour esprit ne koti du sous pour défendre Congo to ndengeni. Mwana na bino azali à l'aise mabe kokuta Gilles te ndenge papa ati ko batozo wa mukanda ya police nga nazaka nango déjà on a yebi ke bato wana babundaka na kagulu yongi baza très dangereux. Et puis bobanga bango te bazanga bango pe beneti. Ngana yeso ke ana pa na États-Unis bazati. Et bato bazobanga koloba babima baluba. Bo défendre Congo. To défendre Congo. Et c'est par là qu'on a conclusion na monke na ke musika mingi papa don. Conclusion yango na sengaki tozonga na combat ya état de droit et bonne gouvernance. Na état de droit et bonne gouvernance, au papa Tshisekedi de finir carrière ne mobimba. Est-ce que vous savez que Kaseti Oyo atala ya Pareko asali yango kuna na Londres. Soki asali la kiango aux États-Unis, mais là muto mbongo na michu. Kwa fingi personne a fingi passe nanga. A répondre vidéo nga na lobi a fingi passe nanga. Mais chance na ya zali musika nanga. Mais na États-Unis a suivi en peine. Kasi liti yango na papa Tshisekedi azo mema bisoki. Que un jour ba fingi pasi ya mutu ba violer maman mibeko mutu moko taza likolo ya mibeko biso toza na se ya mibeko bozomona toza na se ya mibeko po kaseti wana na bombi yango na sina sali copie na bombi yango na kati ya email nanga ezali wana na bombi yango tôt ou tard Ngwanda sera président de la République soki même ata mwasi ne atelemi asunga ba femme violée et ba femme handicap kaseti wana na banduzongi c'est la ngo papa Ngwanda amata kita Ngwanda nde muto afini nga handicap nanga mais alia molo nanga na pesi merci mingi na ba Congolais merci tozala na bomoko merci et de ranger binoté naza à l'aise famille nanga za à l'aise mobile nanga olinga nga a continuer kutu kolinga nga makasi et na pesi merci mingi na bandeko nyonso ba konsolaki biso mbote makasi na papa JBK musique na batu nyonso ba linga Congo Maman Sonia Mbeli, tout le monde a merci.
Merci maman Songambeli et c'est mon ami parce que vous allez moi si à ma cassi aux autres les battés aux un nerf solide ce que vous avez dans les vrais vous avez dans les vrais surtout soutenir yo to finga à mon côté et ali mamba politique ce que moi on a argumenté il y a un moni faible à kenda toujours au finga so il va y ko zo constater il fallait ba boma liloba non na liloba so il va y ko finga c'est là va sentir que au tsubi tonga na place au ko tsuba tonga na yisa ka bandeko mingi ba obeta prison na bamboka o oya kosala faux pas neto ke makambo nezo kendela maweza lisusu te so isa to ba tupa mbila to boma masolo nyoso to ko boma yango na ndenge pende sengeli yu mazalite yange pazala kate o ka sento a yanke mais yu maeko lia yo na mulili o comprendre pourquoi ba lienga nga yanke donc soki to bokoki politique te botika politique botika bataki mususu ya nango na sens na mutu na makolo te ngai na bisa kiyo anytime bango bakoloba na opeso micro koloba donc il porte na oya voice of Congo kangeli yo eloko moko ti soki balobi yo koloba deuxième volume avec qui na tardaki yango pour makambo mususu mais bango ba fungoli porte ya komiluke la problème c'est pour ça na permettre yo oleka pesa papa mbote famille mobimba on est toujours ensemble et kalamingité to ba nenko programmer yo pour bana musala na yo na kati ya média et kalaming pété invitation na izako ya pour les capenza ngate na kolobanga si so no émission siko ba congolais ne ba retourner ba question au répondre bango parce que bana besoin na yo ba bengi saki ba te belé ba komi ba bana besoin bo solo la ba tuna la question nzamba pambola famille na ya pambola libota to mona ni mbala ya sima na émission na biso sans tabou bye bye. Et voilà bandeko bouti koloka fara na mama Songambeli alobi ya otika makambo de tina volume 300 to baki to pikisaki na komba ne bandelike to tika mafinga to solola soki oyebi ke yo yebi koloba histoire za bongo te yaka boma liloba na liloba ba mama ba femme violée kaka biso to ba to libéré Congo kaka biso bozoka nde mama lobi na réalité na sala nini ngai na loyaki ka cha micro po muto aloba oyo ngai ni na kati ezalité to kende boye réplique ya mama ko salamaka kaka tant que bato bakoleka na plateau bakolobaka mama kozongaka akopanzaka nteke na ba vérité oyo alobi na tunaki mama mozo be lokuta de papa odon so yi lokuta bino boyoki fa ba boma liloba na liloba so ba ko finga po ba yebi ezali bongo te ngana suki awa to monani na prochain numéro ya Sans Tabou nzama pambola bino bye bye. Lelo se lelo mihuane kokwe anakombo na Yesu kolenga te Nzambe no aza na bomoi kolemba te lelo ekokwe ya ndeko na ngai ekokwe ya yo telema kaka banda kokumisa ye miroyo Samelio freedom mula ya sepela ende kona ngai mula ya sambula ya esengoe atako makamboza na mwelekeli ya minene atako mikumba kumba elekeli ya na pwa atako masumo sala elekeli ya na mbula na ebezali na moto moko kombo na yesenye na ebezali na moto moko kombo na yesenye money
tomonaka ye poseso na maboko tokosimba bilaka yo lakaki